www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. Everybody, let's go! Hey! Come on, let's go! Yeah, come on, come on. Pour l'envoi de vos colis, bagages et autres courriers express à destination de Kinshasa, Brazzaville, Pointe-Noire. Rendez-vous vite. Makata na prime. Biso toyali Inter Express Business, totindaka babiloko na bateau mpe na avion. En tout cas, epa na biso bacolis esalaka 2 jours livré na Kinshasa. Enlèvement. Ofele. Donc elongwaka vendredi, au plus tard mardi boza na yango. Petit colis. Elandaka na avion. Grand colis. Elandaka na bato. Mpona na mabwanga na bibongisi eza te. Le transitaire de référence. Baby, na tomato dosi yo. Je t'aime. Inter Express, la solution pour les frais aériens et maritimes. Baby, na tomato dosi yo. She too simple, she too humble. Matano wa moma saro. Ata oza na province nini, tokokoma kaka na prix moke. Pour les transferts de fonds, argent, rapide à Kinshasa, par l'intermédiaire de notre partenaire MoneyGram, Inter Express résout vos problèmes. Okotinda mbongo na yo na to moke. To biso na Inter Express comme ça. Adama go put me for trouble. Oh. Inter Express Too fine, yeah, she à too Paris. Baby, na tomato dosi yo. Adama, she too simple, she too humble. Matano wa moma na saro. Verset le plus court de la Bible. Mais solution epesama parce que Lazare asekwaki. Donc namoni bato balingaka vidole, bakosaka, balingaka ye te parce que ils l'ont tué. Baboma ye na maloba. Baboma ye sans ye moko yebake bato bazoboma ye. C'est pourquoi j'ai pleuré nabi ah, Jésus pleura mami. Donc yo Jésus? Te, napesi exemple parce que biso toza balanda na Yesu. Nanga mona oza barole ebele, évangéliste Jésus lava kaka ye moko. Bon, tozoi pa président Vie de Loin. Bon, bobungisa makanisi wana parce que Nzambe asimbaka vie ya bato. Yeyo Vie de Loin aza makasi, aza na nyonso. Sikoyo toye kotuna ye motuna à propos ya ene na ye Mundweri, esi ozwi occasion oketala na hôpital? Ndeko nanga Gijo. Gijo Mbemba. Gijo Mbemba, toujours bien habillé. Oyoka ndenge olati boye na sepe fort, obeti bape e nayebi kaka nauti kosukola mpe bilamba na omo te, osuka mpe osala interview na bilamba mpe. Omoni eloko moko ya nanga lava auti koloba, même na makambo banzonzi balaka mibale, moko ya ngambo oyo, moko mpe ya ngambo oyo, mais tous les deux nzonzi, maloba na bango ezalaka toujours po solution ezwama. Mais soki ekomi ya babitumba boye, bozowela motu oyo aza na mbeto hôpital. Tala niveau to wana, mawa te, bino bozowele déjà. Oh. Alosange koto na ye bavie masumu koto na bango nde nazoyoka. Soki azalaki Thomson, mpe bakaboli ye déjà. Voilà, même ye moko vie Mundweri na mbeto hôpital, soki azoyoka na libanda bandeko nde bazobundela mpo na ye, omoi teke bozopesa susu mpasi likolo ya mpasi. Siko mpo na yo? Mpo na maladi ya président Mundweri, abimisi bitumba, mais soki ezalaki ke mbongo ekobima na ministère moko boye, bato babimisi bitumba elingo omona bango te, mbala moko bazwi mbongo, bake na bango, mpe boyebi mpe teke babimisaki lara. Monta mpe keyebana te. Mais boluka solution, moto abika. Bokotakota, boza baprésident, bokotakota, bobimisa ye, alongwa mboka oyo, akende mboka mosusu kozwa soin moko ya malamu. Oui, c'est ça. Mais sikoyo mpo na yo, tolini lokopesa bato oyo nyonso bazoya komene maladi ya Mundu lokola guerre? Esali nga nano mpasi. Dijo, omoni moto lokola président Ladi Esobe, phénomène aswanaka te, abundaka te, mais bokóma ti na niveau phénomène asilika. Soki ayoka likambo ya pasi. Papa, ata yo moko phénomène, mwana ya vie Mundu ereti. Ozo comprendre? Akolinga te babétise ya na komba papa na ye eleka, aza motu fa fâché. Mais Esobe asilikaka te. Esobe, tala, omoni bacomédie, toza na biso bacomédie toyebani, mais motema molamu oyo Esobe azalaka nango, akokoma na niveau wana te. Donc c'est que mabe elekaki yango, ekomi na niveau ti ya fâché. Mais bazokumisa Losanzo, babi ke baeffort na ye ebele mpe ezocontribue vis-à-vis ya na maladi ya Mungweli, parce que Losanzo aza courageux. Bokomu de riabika fo bango babu. Balata yebaga. Na koko. Rondo Benzi. Je te jure. Moni na biso fo kobatela réputation. Bon, nalingi okabola bitumba wana okokabola. Bon, siko nde tone, par exemple boye, nga na bike bavide na dema vaccin, nake otala mpe nanga mondele, nake kuna, nake kuta bitumba, ngai yo nakoma pepele, nakotindika nani? Biso bamicoki tokokabola bitumba te, biso. Santama ya malunga lisusu. Tokabola ezaka nango ekipaka. Oyebike gijo na okende chantier, nakomi na Kitambo magasin mpo kare eza pale, leta na wenda ni express, bazwile nga boye montre efungwame ye awa. Marie Paul Mwata Yafu ye yo. Ah, ya Charlie. Ya Charlie, pardon. Ya Charlie nayebi te. Wana vono. Eh mama, tika nga vona nga ekomo menacer na nga. Kolo El Paris, Wenge El Paris. Siko montre yango dimina quand même, balongoli bongo ya kaka na minute, naki balongoli dedans. Sikoyo bande ekangami boye, ezosalanga sikoyo bien. Montre nde mpena moto esambwisaki ngai. Mekana kozongisa yango suto te, soki ezongi. Te, ekweyaki mpena ti awa, bashege ba Marie Paul yaya. Charlie, n'importe quoi. Everybody, let's go! Hey! Come on, let's go! Yeah, come on, let's go! Pour l'envoi de vos colis, bagages et autres courriers express à destination de Kinshasa, Brazzaville, Pointe-Noire, rendez-vous vite. Kaka na prix. Biso tozali Inter Express Business, totindaka babiloko na bateau mpe na avion. En tout cas, epa na biso bacolis esalaka 2 jours livré na Kinshasa. Enlèvement ofele. Donc elongwaka vendredi, au plus tard mardi boza na yango. Petit colis. Elandaka na avion. Grand colis. Elandaka na bato. Mpona na mabwanga na bibongisi eza te. Le transitaire de référence. Baby, na tomato just you. She too simple, she too. She too simple, she too. Interexpress, la solution pour les frais aériens et maritimes. Baby, na tomato just you. She too simple, she too humble. Mata no amo manasa. Ata oza na province nini? Tokokoma kaka na prix moke. Pour les transferts de fonds, argent, rapide à Kinshasa, par l'intermédiaire de notre partenaire MoneyGram, Interexpress résout vos problèmes. Okotinda mbongo na yo na to moke. So biso na Inter Express comme ça. Adama go put me for trouble. Oh. Interexpress Too fine, yeah, she à too Paris. All alone, man, is so cool. Baby, na tomato just you. Adama, she too simple, she too humble. Mata no amo manasa. Ok, merci. Mais boyokani ezala, hein, toza bana tata moko, mama moko. C'est ça. Ngai esalanga plaisir ntango nauti na bamaladi na ngai wana, osutuka boye esuba ye ndeti na maladi na ngai, ordonnance nazangi nanga mbongo te. Momona Kalunga na mobali ne Patrik bayebi ordonnance bakisi ye, omona Esobe saisa ya kobenga ndenge nini kuna, atindi mwasi ne na bana boke kotika mbongo, sala boye, babelvi bakokete. Bayenga. Aye monene na ménopause. Biso baoyo tokomi mikie, beyenga ye minene, monde ezokendana na verbo, tokoswana te mpona nini? Débat yango na ye. Tokoswana te. J'espère ke na maladi na yo, ndenge olobi ke bato ebele basala befort, bango babundaka te, bitumba ezalaka te na maladi na yo. Bakobunda te, bakobunda te mponga naboyaka kop, mpo nga mpena nakomi natiaka Kongo. Yo boyaka ngunda. Nakomela mpena vie nanga, nakomela mpena vie nanga tiaka kongo. Ngai bi te, ntango nabelaki ozalaki na yo mpe te, ocontribue na yo mpe te. Donc makambo nanga kosengela nga mbongo te, mpo nazangi yango te. Moi, j'ai des relations yaki je bino bwa baya na ngai batete ndai baza wana. So naleli na traitement, akopesa ba Roger Bando, Fondation RB, Berik Mandala, Basuma Ngenoni, Consola na mwasi na ye Suma Ngenoni Likesi na Brazzaville. Moi, j'ai des relations. Nayebisi vie kokota makambo na ngai te. Soki ekomi grave nde nga moko nakosede, naleki na banini. Ozo comprendre? Tala, obika maladi na ngai eza na bato ebele baleli yango mbongo. Bato ebele baleli yango mbongo. Yo oyokaki yango nde na matoi no? Omona bato mosusu basali tokangisela videle mbongo nini boye, bambongo nini nyonso namona na ngango. Donc maladi ya motu, mais bato ebele baleli yango mbongo, ebongisi mpe bavie ya bato mosusu. Maladi ya motu, tala niveau congolais. Ebongisi mpe ya moto asombi nango mpe TV na ndako. Donc congolais asepelaka moto abela to moto akufa, ekoma dépense moko boye po ebongisa ndako na ye. Oyo kasi toloba mpena vérité, tous les deux cas wana ti bazoswana, bazoswanela nini? Po baluka soki mbongo moko ebimi boye, ekoti mpe bagere yango, ekoti mpe boye, oyo ekobima mosusu, oyo ekoti mpe na bapoche bango mosusu. Po kaka soki tosala wana motema moko, moto aza na ngalema wana aza te. Ozo comprendre? Pendant que président Mondera aza na mwasi, aa na bana, aa na groupe oyo mpe bafamille. Mpo biso na théâtre, ngai naloba yango, moto akobeta tolo ayaki na famille riche aya te. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com.